tous les abonnés de HB Officiel TV. Merci pour la confiance et fidélité. N'êtes que vous êtes bénis partout dans le monde. Vous êtes nous sommes toujours là avec votre humble servant. La star autrement dit NB. Donc vous abonnez massivement à HB Officiel TV. Là je dis merci à toi Adassa Bokota, mon papa Ricky Bailo, Fondation Bailo, les abonnés elle conforte, Young Babli Manager. Donc vous abonnez massivement. Par rapport à l'actualité, nous avons invité dans mon compte. Que dans trop développement mes bébés. Bonjour Janvier. Ouais, bonjour ma chérie. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, santé ça pépé les ressortantés. Et mon hôtel la montre la versus. Na sombelio. Karim Mokonzi là. Oh ya solo. Kozonga neza penda bénédiction pour nanga. OK. Et on l'air mon son sa émission son Talika montre nanga versus. OK. La Talika ndi mikolo na vivre kito quoi. Na paix na zotala penda ndi na mvanda penda très à l'aise sans rancune na batu penda na monde penda que mama kamero penda zombi. Te kolo tonga botoli tonga na maboko la mona cosité maintenant na mwana ya Karine Mokonzi la baronne penza ke oyo adoptanga te o senti penza ke mwana oyo moka boti tala ka bino ba mama le ya journée na bino et maman na place za Karine on a bien ba bonne fête na bani na ba mama ba bonne fête na bino ko bana na imono Karine Mokonzi la baronne et mami nanga na bien kamani mama nanga o abotanga tala ka zine neuf mwana libumu mwana oyo bimisi atana kimi gauche à droite mais maman ça la toujours maman non reconnaître on a ndenga makasi na pesi penda que Nicole Chipangola na pesi mbote place azali na bosani souté soise de guerre babi a déjà na résidence ya soise de guerre au centimètre ya parler ba on a pena na ba mama ebele ba mama misusu penda na ndenga mabete bolimbisanga na lingi souté bino na ndenga mabete na lingi su bino te na lingi na ngasu bango te ba mama batinda mbonga pona finga rabaki ba mama penda que oui te na otanga comme na bango te poème suna tangi ba na fula bango lero penda na fula ta montre na versas ke na bando fula ba mama ba utiliser rabiso et ya penda propreté na pesi soise de guerre mbote place aza apena na résidence na kati ya GB au senti penda que moi ça qui toko et ngami mère double au senti penda que oui place aza penda na pesi ba mbote place aza na bosani souté maman Brasil Bokomba mama sociale na bosante Chipangola Nicole na pesi penda ba mbote wana ba mère nanga ba mère on peut ba vaccin belé ba bonne fête na ya ressortanté et ça n'a bien na ebisio mami rumela mami penza arumela na OK mais Janvier tout le monde peut hériter watana be miage mi démon apparemment promotion promesse makasité hein pourquoi ni promotion bon tes promotions ça non mais tant ma casté tout ça na biso na ndenga bate Jessica solo ko na peso ba mbote place aux moi ça qui toko senti na moi ça tatou na peso mbote Jessica solo ko yara na tatou na bite so na tatou ponga nga bafiba na moi tatou promotion tinga pina na chango te na chango ne fana kumba bana nga ponga la bota mais biso to biko pene wata moi promotion na makasi bo et ça la lango kala mingi te déjà le gars mi démon tando c'est la mi démon bima déjà mi-ange mi démon ba tout ba savourer la bonne musique qui a bêtise on a penda batutu ba yebi penda Fabrice Chindela ayebi makambo Rosca on a peso ba mbote place ça ba yebi penda que oui promotion que ça toujours ma case ndé na mi démon et na mi-ange mi démon peut tout ça en promotion et le mec bientôt mec ezaki le 28 bientôt et même le 28 le toi déjà le 8 mars le dit que yemoko héritier wata totorine etembe puisque etembe azana biso na kati ya Kinshasa aza déjà na Kinshasa mais lelo nazolo babu azana Lubumbashi kolozi wana na yebi que bana Lubumbashi kolozi za ba promotion ba nini ba ba production tonge si eza ba production ya mi-ange mi démon ya mi démon yango wana ozomona ke zomi mabiso bon déjà première production o c'est que héritier lelo bana Lubumbashi baza o sepela malgré Kinshasa mboka na ye Lubumbashi peza mboka ni mais fief ezaka na Kinshasa mais bana Lubumbashi lelo peza te bon orchestre eza na ba norme nango yebika na rock compé na rock ndete mais ba voyage eza nango belé to nyonga na biso te pas to kenda déjà ba voyage ya ba lufu ba nini mais to ke na biso na place na to la mutema moto te on est orchestre moni to bika to voyageur parmi ba orchestre ou ba voyageur ou ba salara la bonne musique ou ba balandaka biso orchestre na biso penda et ça penda c'est bon parce que comme Janvier Mokonzi Janvier wata est-ce que créer problème ko créer problème te internet na ko sortir mère na internet c'est internet place na sala rappel place na sala internet c'est place pena que Karine Mokonzi la baronne o ayoko sanga musala ça cop na sala wana na orchestre na biso pe na
la team Wata naza na département ya promotion juste ça promotion et ça dérangement ni héritier azara na problème na motu te alingaka toujours ba chroniqueur ba animatrice ba tout o ba sala musala malamu bo approcher biso bo banga te kuna penda ke za na on dit féliciter place ba betaka ba 12 ni te kuna za penda ke soko ebika musala na o oye na yo kaka o mona penda ke c'est bon. OK. Mais est-ce que peut-être janvier mo continue motiver aux pas Karine Mokonzi. Souffrance. Na biso mama souffrance. Là on voit que comment la souffrance ma na biso souffrance na regretter ka dina ndova na ndako eza climatisé na so regretter ka ndina ndova na mani na na biso ke ba fi o musu ba intoxika bato bambongo na bango ya misala mabeba ovanda ka po ba utiliser rabino bo lia bambongo bato misu bo yebite ya na so lancer message na ba mama o ba bande ko tindela nga mère soise de guerre yo bande ko tindela nga na ndenga mabete Serge Dino Solomo motema choisi de guerre talaka na résidence parce que bon bazaki so ba kabelinga pour na otinda ngati pour na finga moto ezaka juste que j'envie encouragement lokoza na Karine lia mbongo boye boye mona bando otindela nga bongo loka ba mère na so ba mama Monique ozo na misinga na kati ya États-Unis na Grande Botanique kuna batindela ngati pour na finga moto bazo tindela nga ezaka juste pour na sala musala kitoko pour na vendre na Karine Mokonzi la baronne Mokonzi internet mama YouTube tellement bat balinga ebele so moni lelo nde to vandi awa mutazo lesa biso na babana eza Karine au moins ba film musu banga bazana ba chel mais le lavant na bité na zana nga chel te Maureen Bola Songo mata talent mais Songo mata no sous talent zo comme si Karine au senti que musala ba peso yango na te Songo na ba so ba Jubek Songo colonel na kitambo ya kosakana te Songo kata mutu ala kata ya nini te na lo bakaka sona lobit Songo za colonel Songo telemisa batu na machette ko kata kata bango mais atali penda ke kopo eza fou na royo se retrouver na célibat au pamba habité na kumisa na Karine pour na zo rane fils que moi 10 $, moi 20 $. Na kombo Karine na yebiso ke YouTube oyo na yebiso sans Karine ko la batna ke oui na tiki mamba YouTube na yebiso ke souffrance zongi babi ke babi mutu tout il faut pesa batu musala fati to na tanga fati beton abini ni ya musala batu ba jeune il faut za musala lingite ke ba jeune na bobotin musala eza Karine doit pesa batu musala il faut apprécier l'homme à ses propres femme na époque na ye azopesa tu misala lobi so ba janvier msu na yebite so na ngena zala nani ozoma msu na ngoza kana tika la kana ba tekate kana teka ba petsu ana banime na tika kopo na pena ke na vandi micro na vandi pena caméra zo zwanga penda boye na zoloba o senti ba Jordan Fonseca un super play à Paris o senti pena ke bafle yoki na sansa mabeto o senti que so vanda raisonner janvier Wata Mokonzi moi dit faisa o moti tozana misala ozoma na lelo Karine Mokonzi la baron na yebiso ke mama YouTube kolo YouTube apesi biso musala au monde ameke oui ba janvier le penda ke moi na famille pe bango na penda ke so na yo tala penda bango ba ke ve na biso ye grand frère na biso star aye Karine comme sanga star na cause ingrate ozomo na zongeli Karine na motema moko na motema mibalete na tali avantage na nga na longa na kende wa pinza na des ans souffrance on a auto souffrir ata yo moko niveau ya souffrance tali on a zonga chez les parents talaka na zonga chez les parents batu musu bazuyoka pona tamo moke pa ba utiliser ba tabatiki yo siko ya na zongeli kamani na siko ko yendo na kozonga pa Karine Mokonda la Chine c'est déranger bango te déranger bango ba musu ba yima non wana penza c'est normal il faut ba yima na nyoso ona sala Karine na ndenge na finga ya bangabe c'est normal non condamner bango te na singa bango pardon na sala émission tellement belle ozomona na ndenge mabete il faut ba yima bamisube bamona j'avais traité maintenant traité na mwana bino na ndenge mabete oya yebi jour abantiru yo yebi makambo to sola na yo na bo sente fatungo ko lo bo makambo na sola na bino Mick Love na yebi makambo to sola na bino chaque jour ba fan ya Karine Mick Love na bino na ndenge mabete nga na zongi pona intérêt ya vie nanga na talibana nanga na taliban ndiko na ve di na finga e wana za vie nanga biso na bango penda ke mboka moko malgré msusu bango baza kuna biso do ba nunu balobo bango ba batende biso na bango to za ba na ba guerre de culture ba primaire wala penda vie nanga ayebi pe ba famille ayebi penda ke janvier mwana ya mangoke lokwa obi etango déjà to na le kabo ayebi penda ke tina ndolo ba bunga bika au mwana palais ozomo ezaka ba kande za ba souffrance TV dingwe limbisa na fiete papa dingwe wana za père nanga papa dingwe on a loba limbisa oza papa nanga nande mabeto yebi père nanga yebi ba pa gomere pe en son âme yebi ba
Ogi Mangoke ba papa Jacques oyebi penda balobo très bien ozomona MC le Ronaldo ça nga bopona loba bo mponi souffrance na otala ke na perdant mutu ngebe na vie nanga na encore perdre te na yebiso ya kusakala te Nicole Chupangola na yebiso ke yo penda yanga ya kati ya shura en fumu na peso ba bote place ça tellement et ça là nga passé Bambo on s'y fait tout liati. T'as la place Bambo on commissie biso. Mais avec le temps aux ongles non ça liboso. Déjà si na zongel déjà au senti ka émission liboso ton na skiza qui na kombo Karine na mo pena ke vina nga penda ke pambwami. Na on comprendre na Karine Roumela maman. Karine Mokonzi la baronne mami de moi. Maman. Roumela. OK. Roumela pizza. Voilà, très cher fidèle internaute de HB officiel TV dans ton compte 5 janvier mon compte. Là, je dis merci à toi, Hervé Chinois, nous entendons le père de la presse. Ah, il y a monté Malus Sabola, elle conforte à Winabola des États-Unis d'Amérique. J'avais mon compte, n'a pas été scoop, tout le monde peut carrément mon compte sur mobile Jessica. Et ça, le nom de Ah, Jessica Solo, moi. Bon, on a invité Nandé Mabete, Karine Penazama Maminanga. Ok. Nandé Mabete, on a pena maman ou Arubotanga. On a dit bataille, Yalinga, Yangami bataille S. Soka lingi pena linga mais conseil na pesa caméra nanga to komi 2021 na lingi penda ki ami prendre en charge tant que responsable tant que ozana bana nga na bi que papa o nyonso o représenter ngai na rondina ye kwa yo lingi mais aya papa mo boye aya loka ba aventurier musu ba yakati loka ba tigre aya loka ngabika loka ba aventurier musu ba yati ozomona aya loka penda ba aventurier ngaka ba aventurier musu ba yakati o ya koya turu yo est-ce que puis ndinga yona asérieux bon na yebite papa bi bon au moins babi parents trompe babi tout monde na musique mais tu bi kati na yiti ils na batu musipe ba utiliser ba yaka msoye lokwa sango metant tout monde ba msupe ya longoli ma soutani na komi susu pour te bi ba te belé to ba bango te ba dandi le king le to ba bango te ba centimètre to ba bango te ba tigre to ba bango te ka kozana Karine lelo pe ba komi ba star lope ba yebani pe ba komi na base belé base ba komolanda ba mpo abimena Karine star moko ozomona yompe na osenga oya koya turu ndé ozomona ke oya zana ebe maintenant solo na mama pona wana te mais na solo na mama très bien na otune no mama wana penda papa pona tu ne ponga na mwana liboso na ça peut bon comment ça niveau bon on est invité sur comment ça niveau mariage te ba okoma soki aina mutema malamu soise de guerre mutema jino solomo na ebike aoya pena ndenge ya bien soka ye na ndenge ya bien la joie na peso mote place ozawana pichuna Armando na peso ba mote place na ebike oya koya turu yaka na mutema moko esala ngati OK mais boyambi na boko fungwa te to yamba kaka soki mama sepeli na ye toko kata ba sentiment mama te so déjà sepeli na moto to yamba maman passe à cause d'appel d'accord to ko za to boyi bo so mama sepeli na ye ngasko na osenga kaka mama azami so fungama oya zo ya pona intérêt ya vie na ye akeba pour nga na régler pour na bi que tout déjà dans l'ancien message na batu nyonso tout ba fi tout oya sala combo na internet lo ba ko to ba sala ba combo te o to yebi na internet so meki ka koze na combo a Karine nga mona juste en charger non pour na mona ke ba charge na ba défenseur ba sala musala bien te wala pena bango nyonso ba zaki ba photocopier mukanda na na ignorer bango te baba frère nanga bango ba adopter ki bango pa Karine te ba seneki ba muna ko l'air mo ko na ndema bete ye ko tala ka Karine na pese musala bien ala ni muta théâtre muta maboki mais le la vandi pena pa Karine ro mo simba micro et ça les moi bien oso mona Karine na pese ba tu musala na epsika bango ke musala ba sala ki ba faute yaki trop sur 100% ba sala ki au moins na ba 40%, 60%. Parce que ce zongi au 100%. Là déjà na sala ba 95, na ko 100% trop te mais 95 déjà 90%. Pas déjà des ba charge bazar, ba na membre bazar, au senti ba maman autorité ba dit que janvier qui est janvier mon compte qui est janvier wata. Au senti penda que Jessica Solo mon appel sur ba mot de place ça. Moi si penda tentire na sebel pena tentire na pena ma koso senti na fimo bu Taylor Van Damme penza quoi. Bientôt Dubaï babi que et ça la makasi qui to makasi. Est-ce que j'en viens habiter monde internet ndenge okendele d'après yo mon ondene monde internet ndenge okendele d'après yo mon ondene là ba tumusuba esiki ba bébé internet ko finga ma mebele belé bon internet ils appellent l'église te ko finga na internet ba pekisa ngo te internet mais kenda bongo internet so ba fingi yo
il faut zongisa internet c'est ça quoi yesu te ouais monsieur yesu abetara mbatte te yaka na yo mais est-ce qu'il faut zapper na makambo za cop Karine apesa batu te mais internet c'est ça quoi yesu te kwa yesu so apesa bo litamo babete pas apesi su oyo mais internet c'est ça bon te banga mukamata te to banga mukamata penza trop te mais to respecter ka l'état ponga na koloba o esengi na loba na koloba pena o esengi na loba na koloba pena o pende esengi na loba Nicole na peso ba moto place oza chipangola abi penda ke yo yango moi c'est ngambe au senti motema ya chora foot na peso ba moto place oza ce qu'on habite janvier par rapport à Moussa ya Karine Mokonzi est-ce que un jour peut penser à peu kokota nae ti na pensa ngo kokuta ngasi na kutana Karine ngana lia na Karine na Melane na bike bientôt makila wana eza na baloisir wana eza baloisir ngali na Karine na Milana na Karine na Lala na Karine eza batu mususu na ndenge mabete mususu ke ba rivaka un jour ba mona na Karine pas Karine a star ko sa ba fantité so 8 ans ko komela Karine na komeli il faut kumisa nzambe mataka bana na beba na Karine to sali au moins ba 2 ans une année quelque to ando sola te mais na to soigner 2 jours auto komelanga iloko salenga na esenga ko sakona ya ko sakana tina wa mleke mère nanga komeli nga pinaka bonjour janvier ça va a considérer nga kaka bike mone ataka komeli nga pinaka janvier ça va dans CP Nathalie bémission la famille reste la famille mais biko za mwana tant na mon message abo na kokaité dans mon appel école na mon appel école ali janvier nana matanga mais na rappeler to solula nga pena bika mes condoléances na famille mokonzi mobimba il connaissait nga bien makasi na sonner juste ka ba 4-5 minutes apesinga ka ba conseil a lobelinga o akoko loba merci mami pour batu musu bando ntima te ke Karine akobenga nga batu musu ba loba ke oh Karine na kutanzini ete Karine nga nazo ko assurer batu Karine abenga Karine akomelenga mami na nga na soleil na ye talaka benginga na ebete numéro tanga komelinga tanga benga na ah c'est qui s'il vous plaît na numéro Belgique ama yo pona bika ya gangela yo okatela bien maman na zongi mami ngamu na zongi na ebisi yo mbala moko na bengi mère na nga choise de guerre motema djilo solo mon ebiso ki na bengi na bi notre solo na Karine na janvier ya solo bi abi janvier abi na ninga sala bongo taka ba ya uli Michel Koda Mboka ebisi ngam na janvier na ndo linga ka bozonga na Karine na ndo linga ka bozonga na Karine pa muta façonna muta sala ko sala biso to yeba na grâce ya Karine ti bondo za na ba guerre bonko finga e koloba n'importe que bando sala nga bien te mais loko zongi na ndaku esalinga kitoko na sepeli makasi nzamba kumama nzambe penda kumba arrivé pe à maniquer bon au moni Karine na ndinga mabete na eso ka pesa watu misala bamanike batamboli kasa bamanike ko finga Karine omoni ko perdre Karine na vie ya bato za moi passe bamanike le so mona manike ndenga zana aza image ya Karine pour muta fula c'est Karine Mokonzi la baronne te ya yeboka yebinga na bamanike pona Karine mutu to yebi manike pona Karine soka zongi na ndaku na ba fula so ba rebandela ko fula et ça problème te mère na so manike talaka ba prince babi ya bazali ba Jonathan Kadima bazali Karine Mokonzi memala principal et pas nganga te awone sa ba loisir ça ka ke so mutu to longe pa Karine olinga ko bando bima okosela eba makambu po kendaka gauche à droite ça la bongo po ozwa makambu kwa lelo na YouTube so fingi Karine te ba robima te o so fingi Karine te okobima te biso to bima na finga ka ete yemo ka nozo nga so avani peda boyanga sa video yaka mwana mbala moko senti ke batu bayebanga tant na ba lisu ko finga malgré succès ngo mataki te mais na mona ko succès ngo kitaki tant na no kumisa kutu nde na la na ba gloire o senti pena ke na vanda lokwa ba ya uli mushena obenga pena ke janvier yaka akoti pe na salon place ayamba pena ba ko follow mide place ayamba ba artiste nyon surtout o kota na salon o koti mais et comment pena so na ye pena uli même so su kaka m so na sia avec a vite janvier neni ke mais tant amonika to sunga na Karine mais na sale pas na e dernièrement notre année jour Karine na benga na vona mama ya uli akoti na su na kata salon na fandi na ya uli ba grâce à bon sko obundo finga man siko tala siko na perda ki ba grâce o likolo ya ba mama misala mabe ba maman ya misala mabe ba mbongo na bongo ya misala mabe na perda ki mesiko na zongi na comprendre là que Karine pour mela ce qu'on habite par rapport à
Jamais mon compte, n'est pas Karine mon compte héritier Watana, vous avez nous sur la bande internet. Tu es national tout bien. Après sinon Fabrice Tende la Rosal Mbote place à garçon qui toko ya Bogara, Fabrice Tende la na peso Mbote Rosal. Mais à part Karine na bastar bien sur la car, na héritier bien très bien. Papa RVP. Ngai pendo mon ande mabete. Yo kazan ngande mabete funa ipsa batuna no. Moni ngai janvier mutabisanga Karine. Moni fait rigola. Jésus de nuances. Nando ebaka faire ya musika. Mais aboye na eba faire té. Ozomo ya ovanda mza bo faire reconnaître yo grâce à Karine Mokonzi. Na sala vidéo mo na côté la faire na ba guerre d'esprit na ba vena sur mon pa Mokonzi banini papa. Je na kuta na faire to zo ya kende. Auti so ba Côte d'Ivoire ya boye. To zo être na aéroport na Karine to zo to tema na bo ngai Karine ni na faire rigola Jésus de nuances. Ah Karine. Ouais, janvier ngabe, janvier merci, ça va ngabi ça va de tala ba faire ben. Tala ba papa chéri Jibem Piana. Tu ya concert na village Chitimba. Ngana vandi kuna na bango bani na restaurant ba ndo leto ba ma vangare. Carré. Ouais, janvier. Papa chéri ebinga. OK. Ouais, rançon na ebinga. Fali pour papa ebinga. Ba mise congolais o moni ya minene na nyoso ba Fabrigas bango tout ba ebinga. Bosco ba journaliste internet ba o solo na bango na o solo na bango. Na solo na ba tu nyonso bien mais Mikolo pena na lingi su bato on na lingi bango te bango ba yebi. Banani. On a lingi bango te na yebi. Bien otangi kombo, ce que bato mabe obo otanga kombo pona nini. Te Mikolo banana ba o apedi na amour ekiri na bango penza naza na ba doute. Nazo sola moi 1 2 3 na pesi Lorachu m'a été mbote place à Zawana penda kati na bosanité yesu nani yanga pesusu wana penza Carmel Odia to sola ne peut très bien et penda que famille ozomona parce que na mugande simba et simba grâce te mo bon ngana to utanda ko moko po ngai na mwana mobali niki ye pas fille niki o penda que Karine abimisa biso mona le même chose ça fier wana wana fuya Karine ezoranga mais na bika kozonga ka un jour na ndaku talaka nga na zongi mwana mobali ye pa ozonga ozonga fa ozonga mwana normal mora te na ko so na te mwana na a petit mo boye ngam na bimisa yi pour ngam na sala ne be mission belé pour mona ke kombo na mura nani bo c'est moi ngana za père spirituel na makambo na internet Orlando partout et mambolo ye mon place azana yebi mikolo oloba soute mikolo na epseke na biko meka o fioto lambanga te so meka ka o fioto lambanga non ke nzamba limbisa. Voilà, Blandinho Soya, HB Officiel TV. N'importe janvier par rapport à moi, analyse mon Makambuya, Dengue, Kente, la finale qui m'a fait. Bon, on a ma bête, au monito kota na ba délire, tout kota na ba buzo bate. Nga janvier ndi nazawa, soki leo na finga mama ya Karine zapo na yo. Oh. Zapo na serwana. Yé mtati ndanga. Soki lelo na finga pe Karine, zapo na serwana. Na oki jamais kolinga na tolérer pendant vie na ngalo kwa ken pena finga mama ya ba frère ya ba Jésus de nuance isa propreté vie na ngana biko se comportera bien ozana mwasi ozana bana ozana foyer yo ozana mama soki to osana ba buzoba entre nous tolongola na buzoba muruke ya ba mama soko ko finga faire ndongo message ko finga mais ko toucher ba mama te ba mama ba sala corpo te ba mama ba musicien te juste ba rapport na obota biso eloko wana penza quelque part ndena yoka ke moselenga bete soki penda finga ke ngo ya solo et ça l'a passé mais ndena yebeli penza ken pena makizemi akose eloko wana te pona respect o na sala na ina ebite eloko wana so elekaki soki elekaki vient na ken na ndinga mabete ou gafi on a compris qu'on s'excuser. Tu as occupé à s'excuser wana za mama Maria za mama na biso nyonso tout à l'appel mama ken za pe mama na biso nyonso tout ça la babuzoba entre biso na biso tout ça babuzoba na te nga janvier na senga pardon Maman Charlotte, on a fini maman Charlotte na yeba te nga na sona maman Charlotte. Maman wana asambela nzamba solo. Na sola nete ke janvier boni santé musala ezoke de bien janvier. Ça va bon. To sambela. Amen amen. Yate ya kaka zo sambela sambela binaba. Makam na bino nyoswe za la pepele. Maman ndo konsenga so na finga ye mama limbisanga na ndinga mabeti ezapo na ngati ezapo na yaya wana. Ezapo na yaya wana. Ezapo na yaya wana. Ezapo na yaya wana. Kutama be koboye. Te na fula te malam na fula montre na Versace Karine tindelenga. Na fula ta montre na Versace te mikono ta montre Versace. Yo bi pour Versace. Yo bi pour Versace. Pardon ne na za kuti na biso ke. Na yo zwande koli na za pas soit zege na yo zwande koli. OK. Na yo zwande koli ya munene pa mikolo bonu nga chic na chic. Banda na zonga na mami nanga. Nyonso na biso batutu ba so bakute na nga ça va. Mikolo ka
Si vous avez janvier, ça va. Oh. Vous avez janvier, ça va. Non, mon compte, comme janvier, ça va. Mon compte, c'est ça, comme vous avez janvier, ça va. Parce qu'on a entendu mon anzila, tout cas, janvier, Mikolo, ça va. Ah, vous avez Karine. Ok. Donc janvier, ça va. Janvier, ça va. Là, on peut se fanatique, notre Karine Mokonzi. Moi, janvier, tout ça, maman la baguette. On comprend. Er maramoué nyaki ya ne wana biso na chat noir ndenge oyo autaki ko sala babuzo na mère na biso Karine Mokonzi la baronne nde ba masa msuba ba puyara mais masa fandi atali kete wana mère na e comprend Karine Mokonzi mère na eta lelo ya nda zongi na Karine Mokonzi ta masa nganda na senti ba vite zongi ba vite zongi ah na biso suka wa o baba frère na biso ba vite zongi malgré ba bavana na Karine te ba ngone ba fana na ena Karine te ngana za na Karine série avant ba juvénal ya solo wana série wana parler na ngai na ina 24 na kato te na 24 wana siko série wana ne bandeli omona 24 wana parler na ngai omona 24 wana wana ezali parler mo mutu nyoso bana kokota résidence surveillée ezali pena ke tant Karine yo koma pena ke na beau marché Karine Mokonzi camarade ya ba star nyonso tout leader Mokonzi ya YouTube parce que tozali na résidence surveillée wana ezali pena soko ye il faut tika carte électeur soko ye il faut benga so na monika oza marque na ndema beti na vente sokuna na rebe chaussons au côté parce que pour matali yo yebinga te so na bengi directement aux téléphones chinois c'est la sécurité ko ti ça chinois kota ba na msu ba net ba jubek ba zo ba chance wala te jubek komona no Karine bo emsa mona na musika e ça pesa imbote bi ezata mona pe na ndimite ezata fenek pe na ndimite bande ko ya msune so Karine afandi loka kuna ba otala ka star internet baza musika ba poussa na te banda ko diembela nde trop na RTGA so ba ouais RTGA to ndo ke diembela nde trop na otala ka po boyo mona Karine donc merci beaucoup na bola na tiki janvier masala ngai à continuer mission. D'accord. Ce que j'ai envie d'inviter nous que c'est ma fanatique tout ya Karine Mokonzi au Bazolanda aussi partout dans le monde. Mais tout ça quelqu'un mot à dire qu'on a ba. Moi ezala kaka ya uli moché de code mboka Jordan Fonseca super player na bo senté celui qui panda garçon plein Allemagne Isaac Parker garçon bio ozomona batutu ba yebi moi ezala kaka ba fanatique tout ya Karine Mokonzi la baronne moi na bino yit janvier Mokonzi ça va janvier ça va talaka ça va bonga bolonga ça va et comment ni janvier MP na lingi suba MP janvier ça va janvier Mokonzi ça va janvier ça botaka ça va ola ba maman ça va moi na bino yeyo ba papa FMI ba papa nyonso tout ba mama fashion ba mama autorité moi na bino yeyo na ndenga mabeti na ebike msusu moi na bino tout papa végéta et bani ya tembo janvier na bino yeyo wata na bino yeyo moi na bino azongi ndaku na ye eza ndaku nanga eza na ndaku nanga ngamo pena na fungoli porte o sa motem sanga moka kokoko mawatali osongi na zongi nanko olala te na bi mama na olala ngasa bu na koti na chambre papa chambre na ngati sko mutalala te na koti ba mo papa na la tonga na mo kamera pala muna tonga ya Patricia Lambele kuna chele nini bo alia boyebo na lie pe papa na vani est-ce que yo bon on est bazana est-ce que ni boko kangela Karine Kanda parce que na ndo vivre na mami so sele o mami o kapina kangina vimbani o kapunga so amuna ka aisa na tele ana bakanda siliki asinki o kapina na vimba ni oka MCU roboni la j'avais il y a un autre lien tu bilo ko aboyer ensemble on a flatter est-ce que bino Karine a flatter bino ngana mona Karine OK ngana mona Karine bon numéro contact nanga motutu o alingi ko benganga ya plus 243 ya uli mushedi 89 50 53 549 mais Mikolo na sala pe spécial Karine Mokonzi la baronne so vous tapez kana Evelyne officiel TV place j'avais Mikolo na dozala zala wana na peso ba moto place Evelyne officiel TV na bo senté Gisèle TGV salon qui toko na kati ya Luanda zomona usala ngama bien j'avais penda zali mwana ya ba mama na dit que ba mama bolinganga Evelyne officiel TV na peso ba mbote batu ba s'abonner massivement na Evelyne officiel TV na bosani suite Gisèle TGV na kati ya Luanda batutu o bolinganga jour abantiri na bosente mère nanga Gladys Mbala Lafayette longue jambe chargée na bosani susute bana membre ba papa FMI batutu o bolinganga Salvador Maya na kati ya Brésil babi garçon oyo penda ke oui Brésil et tout ça
au senti batutu balinga ba mona ye Salvador Maya babi mutazana lo pangu na campings na kati ya yolo mutu nga valoriser moi yolo mo muke au senti bena mukula utaka Luanda ye au senti bena ke bana yolo Salvador Maya na biso sukan na peso wa moto place ça ya oli Michel Code Mboka batutu o bolinga ka janvier wata tout pourri na ya tembe puisque tembe mokonzi ngaye yo bobenga ngapo na conseil na finga mutu te po mikolo karine senga ko finga suba te lobino ka vérité na lo baka juste vérité mutu tout o azana posa na ngapo na conseil et ça nga bien na numéro na PC plus 243 89 50 53 549 Riti Bongo Patricia Bongo na ebike naza toujours mère nangai Yalfa et Futu oya tonga na kati ya yolo bambote place oza moi na Londres ya solo bisous merci na pe janvier ndemo malko tambu sibis poto zo ko mezala mo te starte on a zonge pena Karine te liboso zeka rubenga mbamo ya minga comment passer on a zonge pena ke attitude na zonge pe ponga zo nazwa pena formation accélérée na bi star nenga se comportera nenga na perdre ki bo star nanga nenga na comme vedette pas batana comme vedette mais ce qu'on a zongeli ki star na sou vedette te pas na longwa pas Karine na comme vedette siko na zongeli pena star yango na ko pena star c'est pena. Voilà, merci très chers fidèles internautes de HB Officiel TV. Merci pour la confiance et fidélité. N'oubliez que vous allez qui brancher à Kolanda émission na bino to comme dans la souka. Donc vous abonnez massivement à HB Officiel TV. Là je dis merci à toi Adas Abokota, mon mi papa Rick Baelo Fondation Baelo, Lisa Bola El Confort, mon caméraman Cornet. Donc vous abonnez massivement, retrouvez-nous à la prochaine. Bye.